existence. Révèle-moi ta parole puissante. C'est ça ma force, mon espérance. Ma vie dépend que de toi, Seigneur. Enseigne-moi, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. Guide-moi, moi, guide-moi. Ma vie n'a que besoin de toi comme guide pour ne pas tomber dans le mets du méchant. Enseigne-moi, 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 Seigneur. Connaître ta volonté, que je m'écarte jamais sur ton chemin. Seigneur, Enseigne-moi, enseigne-moi, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté, que je m'écarte jamais sur ton chemin. Oyo azobela oete lobi to sima lobi nzambe tata pe asunga biso toye o tozana ngo za mingi te za mo elembo o to kotikela bino mais beaucoup plus boyamba nkolo o toye kotikela bino parce que ba médecin ba soignaka mais nzambe nde abikisaka médecin azo obligé à obikisa te yango mona so mutu akufi bakanga médecin te bakanga yeso ki a présenté apesi basoin nyonso oyo esengeli te donc médecin aza na mosala kosoigne nzambe nde abikisaka voilà pourquoi toyeli bino nzambe wana abikisaka akobikisa sans kisi akobikisa kolekela kisi akobikisa kolekela munganga nde toye tosambela na bino moke epi totikela bino mwa moke toza na yango tobeteli nzambe tata maboko mpona yango alors tokosenga na biso tolanda losambo pasteur azokamba biso na yango tozozongela maloba oyo azoloba tosisi epi totikeli bino mpo tokenda bapape mosusu tokangi miso tobondeli tozongeli losambo esimanga. Merci Seigneur. Merci Seigneur. De ton amour. De ton amour. Et de ta bonté. Et de ta bonté. J'invite. Jésus le chemin. Jésus le chemin. Viens Jésus le Christ. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse. Le Seigneur Jésus. Le Seigneur Jésus. Mon Sauveur. Mon Sauveur. Dieu le Père. Au nom du Seigneur Jésus, merci de ton amour, de ta bonté. Merci de ce que tu fais et de ce que tu feras. Je recommande, mon bien-aimé, entre tes mains, Hosanna, alléluia. Je recommande leur corps au Seigneur Jésus, leur sang au Seigneur Dieu, leur âme au Seigneur mon Dieu, leur cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande l'esprit au Seigneur Dieu éternel. Je confie leur souffle de vie, leurs veines, leurs artères, leurs nerfs, leurs os, leur peau, leur cerveau, leurs moelles, au Seigneur mon Dieu protecteur. Il est écrit l'enchantement, la divination, le peuple vient contre Jacob, contre Israël, mais on t'a marqué, l'œuvre de Dieu doit être manifestée. Manifeste ton œuvre du salut dans leur vie, dans leur corps, dans leur âme. Hosanna, alléluia. Et que laisse que l'alliance que ton envoyé, le prophète numéro 2, puisse crier dans leur vie, car l'alliance protège, sécurise, restaure, bénit et livre. C'est au nom du Seigneur Jésus-Christ que nous avons prié et nous disons Amen. Amen. Tá bom, vai.
Elle est là. Passez de l'autre côté. C'est quoi le moment pour les gens qu'on a fait aussi hier? Va avant de les gens. Les gens qu'on a fait aussi hier. Vas-y là-bas. Sorcier. Oui. Minganga baswanyaka menzambe nde abikisaka alobika je suis l'Éternel qui te guérit nde omonaka ata mosusu bakisi ezokota na nzoto résultat malamu eza te me ntango balandisi losambo babakisi losambo na bakisi moto abiki ozokomprendre nde tosenga na bino bosala losambo oyo na motema na bino mobimba epuis tokabula bino mwa moke oyo toyeli bino bosongeli maloba oyo nsima na nga. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus le chemin. Viens, Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse le Seigneur Jésus, mon Sauveur. J'invite Christ, ma vie et ma résurrection. Viens Christ, le Fils du Dieu vivant. Je crois en Christ, mon Seigneur Dieu. Je confesse le Seigneur Dieu Christ, mon justicier. Ovandiki mia na bondeli Nzambe tata na kombo ya nkolo Yesu. Tobondeli pona bandeko o bazali kobela conformément na liloba na yo elobi que la religion pure est celle qui s'occupe des pauvres et des indigents. Toye ko sambela pona bandeko bazali kobela tosengi todela ya bakisi babandaki kozwa pe bazozwa loboko na yo ya miséricorde et s'étendre likona bango pona lobiko epesamela bango parce que komami car je suis l'Éternel qui te guérit. Biko epesamela bango pour le kumu ezongela yo. Visite na biso la placer sous le signe ya restauration puis ya rétablissement. Na kombo ankolo istobonde petolobi. Amen. Amen. Merci. Donc chaque fois bokozanga kisi boye bakena na pharmacie ezali ya ofele bakopesa. Alors oyo moke toza nango awa o ba permettre biso totika nde yango tozotikela biso. Voilà pourquoi je crie vers toi. Voilà pourquoi j'implore ta révélation. Suscite à mon esprit de discernement, ô Père. La révélation de mon existence est dans ta parole. Enseigne-moi, Seigneur, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte jamais de ton chemin. Enseigne-moi, enseigne-moi. Fais-moi connaître
Mbote na bino nyonso. Merci beaucoup. Nous sommes à l'église universelle pentecôtiste charismatique et quand même un prophète Emmanuel Dodi. Alors, le 25, les alliés Mokolo biso to célébraka miséricorde. Miséricorde des alliés, dans Matthieu chapitre 5, verset 7, heureux les miséricordieux car ils obtiendront miséricorde. Koyeba koyokela bato mawa nde kosala ete yo pe bayokela yo mawa. Mawa ya liboso ezokonsiste na kokabola oyo ezali liloba na Nzambe. Mawa ya mibale nde ezokonsiste na kosunga na mwa eloko ya moke oyo toyeli bino. Toyeli bino nyonso mibale. Ya liboso liloba na Nzambe, ya mibale kokabola mwa eloko ya moke boyamba yango na esengo pe na bolingo mingi. Tozo exhorte bino ke kobela eza nzela ya bato parce que minga balobi ceux qui sont en bonne santé sont des malades qui s'ignorent. Et à mibale ba médecin ba soignaka mutu abikisaka eza Nzambe po bakomekisa mutu kisi abiki pete. Ça veut dire que soki bomoni mutu ameli kisi abiki, c'est que quelque part miséricorde ya Nzambe eleki na kisi wana nde abiki. Donc mwana mutu azoka mutu pasi ameli kisi akufi, mais quand même kisi wana mutu musu ameli abiki. Ça veut dire quelque part miséricorde moko est accompagnée. Nde ba minganga ba soignaka kasi Nzambe nde abikisaka. Yango toye okabona bino liloba pona kosambela pe pona bino po au-delà ya bakisi bozozwa loboko ya Nzambe tata ya miséricorde ezala etandi likona bino po bobika. Parce que awa ezanda kuna bino te. Awa eza sika ya pasi ozolekisa pona kobika pe bozonga na ndako. Nde yango toye pona koyebisa bino ke Nzambe tata alingi bino ndenge alingi biso. Yango moni toye ko visiter bino pe ko partager na bino liloba. Nde tozolanda losambo oyo pasteur azokamba biso répéter mona motema na mobimba sima na losambo nde ba mamba ko procéder na moi distribution ya moki otomemeli bino. Merci pasteur. Ndeko Ngoto. Oui, bien aimé, sengeli toyeba awa toza na sena moyo makambo ya ndenge na ndenge ekoya ekoma. Mais en cas de problème, tant que moi na Nzambe sengeli na sala nini ekimela liboso ezali epai ya Nzambe. Ntango epai ya Nzambe, Nzambe wana pasteur alobi aza na makuti esika mutu asali nini asuki. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Notre Dieu, c'est un Dieu aux possibilités illimitées. Munganga a eu beau traiter, a eu beau souka, la formule attend dans la classe. Mais muta souka kate, aza zam, aza balolenge ebele pour délivrer, pour guérir son peuple. Dans la Tina, je vais inviter na moi. Le sambo ya mukie o répéter simana biso et Nzambe tata asanini asala tukangi miso na biso tozobondela zonge lo sambo oyo. Merci Seigneur, merci Seigneur de ton amour, de ton amour et de ta bonté, et de ta bonté. J'invite Jésus le chemin. Jésus le chemin. Viens Jésus le Christ. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse le Seigneur Jésus. Le Seigneur Jésus. Mon Sauveur. Mon Sauveur. J'invite Christ. J'invite Christ. Ma vie et ma résurrection. Ma vie et ma résurrection. Viens Christ. Viens Christ. Le Fils de Dieu vivant. Le Fils de Dieu vivant. Je crois en Christ. Je crois en Christ. Mon Seigneur Dieu. Mon Seigneur Dieu. Je confesse le Seigneur Dieu Christ. Le Seigneur Dieu Christ. Mon justicier. Mon justicier. Amen. Amen. Vandikimia na bondela pona yo. Nzambe tata na kombo na nkolo Yesu
Tous reconnaissants, na Tongalelo, toi le maître des temps et des circonstances. Au Salaka et l'Okonyon Sonatina, Tika visite Oyo, Kolekela Lingomba na yo, Kolekela Motinda mi na yo, Kimia Ekota Katina Via Bana na yo, Tika guérison, Hosanna, alléluia. Il est écrit, tu es apparu pour détruire l'œuvre de l'ennemi. La maladie, ce n'est pas ton œuvre. La maladie, c'est l'œuvre de l'ennemi. La maladie est venue après que Adam ait péché. Tika guérison. Kolekela mawana yo et kota et simba mitema bana yo. Comme il est écrit, Hosanna, alléluia. Que la gloire te revienne. Laisse que l'œuvre de l'ennemi soit anéantie. Tu es apparu pour détruire l'œuvre de l'ennemi. Tika musala na yo inganga kati na bomo ina bango. Toujours séparer leur corps à la poussière, leur âme au séjour des morts et leur esprit à la Bible. Nous proclamons la guérison totale et parfaite dans leur corps, dans leur âme, dans leur esprit. Et c'est là, au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Chaque fois qu'il n'y aura pas un produit que vous n'aurez pas, vous avez besoin d'un bon vous bangote, vous simbate, pour na bana nyonso bakisi ya ndenge na ndenge toye nango, eza na pharmacie. Nzambe tata pambola bino. Amen. Connaîtrai ta volonté pour que je m'écarte jamais de ton chemin. Pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. Révèle-moi tes prescriptions, tes ordonnances, oh Dieu glorieux. Aide-moi à conduire ma vie, les symboles de mon existence. Enseigne-moi, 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 Seigneur. Sur ton chemin, enseigne-moi, enseigne-moi, fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. C'est dans toi et avec toi, c'est pour toi et grâce à toi. Alors guide-moi, mon roi, révèle-moi ton enseignement. Enseigne-moi, Seigneur. Enseigne-moi, connaître ta volonté, que je m'écarte jamais sur ton chemin. Seigneur, enseigne-moi, enseigne-moi, fais-moi connaître ta volonté, pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. enseigne-moi ta parole, ô Père. Guide-moi sur ton chemin, ô mon roi. Voilà pourquoi il faut les consister na koyokela bato mawa koyokela bato mawa ezali kovisite bango ezali kopartage na bango parole ezali mpe kotikela bango mwa moke oyo tozanga yango parce que Matthieu chapitre 5 verset 7 elobi heureux les miséricordieux car ils obtiendront miséricorde. Tomonaka mingi na ntango ya pasi omwana motu tobelela mawa na nzambe mawa ya nzambe oyo tobelelaka na ntango ya pasi ekosimba to kosimba te me mawa na nzambe ya solo ezali ntango yo motu ntango oza makasi ozoyokela bato mawa ntango okóma na pasi automatiquement mawana mpe tolanda yo
ya mwa biso nzambe apesi biso mwa makasi tozoleka koya kotala bato bazolela baza bafaible par rapport na biso kopartage na bango parole koreconforte moral na bango kosambela mpo na bango epuis kokabola bango na moketo na yango Nicolas Souli, Motini, dans un problème, je suis tout venu pour recevoir un encadrement spirituel. Maweselaka odela o mato ya moto yoko kokosali koyoka te maweselaka odela o mabuga moto yoko simba to be odela makolo ya moto yoko sali likokoma ndeko letela na cadre ya mawa le toye kotala biso toye kotala bino et mawa ezalaka na misala na yango nde kolekela moko ya misala ya mawa nde bomoni visite ya lingomba katikati na bino na ntongo lelo okoki ezala chaque jour te epa na nzambe ele le maître de temps et de circonstance soki lola edeside toya kotala bino lelo soki ezaleka moko emesalemi na kati na bomoi na bino soki malade ereniaki tika maintenant miséricorde erenie parce que esika miséricorde ereniaka malade ebi kosali kotelema lisusu te nzambe tata apambola biso e tozolanda losambo avant tozwa mwa ndambo ya oyo toyaki tokabola tozolanda losambo na pasteur Josué. Merci. Bible dit la prière de la foi sauvera le malade. S'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Médecin a soignaka, nzambe abikisaka. Voilà pourquoi esa prière ya foi autres osala, to singi na bino bo répéter mot à mot liloba oyo, maloba oyo tozo loba et puis na suka to kobondela pona bino. Tozongi ni maloba oyo. Merci Seigneur. Merci Seigneur. De ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus le chemin. Viens. Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse le Seigneur Jésus mon Sauveur. J'invite Christ, ma vie et ma résurrection. Viens Christ, le Fils du Dieu vivant. Je crois en Christ, mon Seigneur Dieu. Je confesse le Seigneur Dieu, Christ, mon justicier. Ovandikimia tobondela. Zambe tata, zamba nkolo Yesu. Na date ya lelo tozo célébrer miséricorde. Miséricorde ezali merveille. Oyo etelemaka esika makasi ya moto esuki. Esika mayele ya moto esuki. Mokili oyo eyeba bato ya mayele, mais mayele ya moto esukaka. Makasi ya moto esukaka. Voire même mbongo ya moto esukaka. Na mona moto azana mbongo kisi nyosa sombi. Mais on ne peut plus rien faire. Quand l'argent ne peut plus rien faire, quand la médecine ne peut plus rien faire, la miséricorde peut faire quelque chose. En ce jour, nous célébrons la miséricorde. Miséricorde eya pour accorder bango lobiko. Et même baboti ya bana oyo peut-être bazana ba difficulté financière. Miséricorde efungula bango ba porte. Bazwa makoki ya kofuta ba soin ya bana na bango. C'est le jour où nous célébrons la miséricorde. Même si tu avais des raisons de ne pas agir à cause de la date de la célébration de la miséricorde, fais quelque chose. Yakoleka, zongisa kimia na mitema. Parce que le je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix. Et ça n'est ma bongo, na komba kolo instrument de pétrolobi, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire. Amen.
Ça va? Votre caméra, là. Vous faites ça, maman. Ton père. Sika nne tokoya kokomplete. Bonjour Babanga. Eza baadresse ya église esika tosambela soki bobimi awa ozuta bolekela biso puis tokotala nini toza limité mais soki oyo na église tokosala plus que ça. Tokotika na bongo te akorepete losambo ndeko mama azali koloba motamo na nsima nango tokoclôturer. Merci Seigneur. Merci Seigneur. De ton amour et de ta bonté. Maman, ose répéter. Répétaka. Ce qui te revient pour répéter. Merci Seigneur. De ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus les chemins. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je renie la parole prononcée par ignorance. Je renie la parole prononcée par ignorance. Viens, Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse le Seigneur Jésus, mon Sauveur. J'invite Christ, ma vie et ma résurrection. Viens Christ, le Fils du Dieu vivant. Je crois en Christ, mon Seigneur Dieu. Je confesse le Seigneur Dieu Christ, mon justicier. Bandikimiana bondela, Nzambe tata, Nzambe na nkolo Yesu, Nzambe na mawa. Même si tu avais des raisons d'être en colère, souviens-toi de ta grande miséricorde. Nasengi bosawa na yo ekitela ndeko mwasi te na mwana po ete au-delà ya bakisi bazali kopesa mwana loboko no na bosawa ekita mpona kobikisa ye. Au commencement, il n'y avait pas la maladie. La maladie est venue après le péché d'Adam. Mais tu nous as envoyé le Seigneur Jésus, qui est le second Adam. Nanzele Pawapi, Lobiko Eye. Bible Lobi que la prière de la foi sauvera les malades. Et s'il a commis des péchés, lui sera pardonné. Le sambo, tu sais, le sambo ya kondima.
po ete mwana pe mama babika na kombo ya nkolo yesu tobondeli mpe tolobi notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire. Amen. J'invite Jésus le chemin. Viens. Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je confesse le Seigneur Jésus, mon Sauveur. J'invite Christ, ma vie et ma résurrection. Viens Christ, le Fils du Dieu vivant. Je crois en Christ, mon Seigneur Dieu. Je confesse le Seigneur Dieu Christ, mon justicier. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, Amen. Merci. Enseigne-moi, Seigneur, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte jamais de ton chemin. Enseigne-moi, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. Révèle-moi tes prescriptions, tes ordonnances, oh Dieu glorieux. Aide-moi à conduire ma vie, les symboles de mon existence. Enseigne-moi, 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 Seigneur. connaître ta volonté, que je m'écarte jamais sur ton chemin. Enseigne-moi, enseigne-moi, hey. fais-moi connaître ta volonté, pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. C'est dans toi et avec toi, c'est pour toi et grâce à toi. Alors guide-moi, mon roi, révèle-moi ton enseignement. Enseigne-moi, Seigneur, enseigne-moi, Enseigne-moi, connaître ta volonté, que je m'écarte jamais sur ton chemin. oh Seigneur, Enseigne-moi, enseigne-moi. enseigne-moi, fais-moi connaître ta volonté, pour que je m'écarte jamais sur ton chemin. Enseigne-moi ta parole, ô Père. Guide-moi sur ton chemin, ô mon roi. Enduis-moi vers une belle existence. Révèle-moi ta parole puissante. C'est toi ma force, mon espérance. Ma vie dépend que de toi, Seigneur. Enseigne-moi, enseigne-moi. Fais-moi connaître ta volonté pour que je m'écarte. C'est une chanson qui est au 9
9e mois de septembre, à la même date. Le trimestre également. Oui, oui. Nous le faisons chaque trimestre. Oui, à la même date, le 25 août, c'est encore là pour la même œuvre. C'est vraiment de prier que le ciel soit dans mon Père. Merci. Il y a toujours des fois que nous avons des dirigeants que nous avons toujours dans le pays. Dieu vous prie abondamment pour que vous ayez quelque chose à s'occuper de ceux qui sont dans le péché. Merci. Que l'Éternel vous accompagne. Merci. Que Dieu vous bénisse. Amen, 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 amen. Que je m'écarte jamais sur ton chemin. C'est dans toi, c'est avec toi, c'est pour toi et grâce à toi. Alors guide-moi, moi.